Bonjour la famille Ngamtunabino Gilmas. Il y a toujours des choses à dire dans la communauté congolaise. Djoka, ba secret Isaïe Bélé, Oyo Bate Bélé, Bazoye Bate. Djoka azana posa ya mukanda ya poto. Sika fali, azako konekte ye. Et pa ya tina. Ba kope za koya makamasoleza na kacha video Oyo. Alors bande konanga, Afro Nation, Isa déjà wana Afro Nation, Sika tomoni, Inosbi, Aza déjà na Portugal, Inosbi Aza ko segeye, Pemene abatu ebele, avec propre Mukolo, Mukolo nini, Mukolo Afro Nation, créateur Afro Nation, kombo na yeza laka Smad, soki Smad, we, kombo na yeza laka Smad, bumola ki photo, mutolata ki ver bla wana, wana kombo na yeza Smad, ye Mukolo, Afro Nation. Alors, ce a collaboration avec Inosbi. Ouais, ça va entre parenthèses. A collaboration avec Inosbi, yango bomoni Inosbi a comme partenaire directement partenaire officiel ya Afro Nation wana. Soki boyo bolandi vidéo nanga ya siakala na lobaki nini. Inosbi a comme parrain père spirituel et loko wana. Bochila kinga tembe. Donc batu Inosbi a comme actionnaire ya Afro Nation. Actionnaire. Donc, il y a un bon moment où il y a récolté, il y a parti à un bon moment. Donc, il y a un bon moment et il y a un bon moment où il y a produit. Pour nous, il y a un bon moment où il y a une vidéo. Ce qui est bon, c'est qu'il y a un Inosbi batu bazako produire na baba fali batu wana nyo sukuna na kati ya Afro Nation. Batu bakolo bate sale magate ezo kende par ba mezo ya production. Ba nino bazako kende kuna eza produit ba mezo ya production. Baza ba produit fali pe aza produit elektra. Dan, ata fali alinga alinga te aza obje o kende paske produit bazako tinde kotinda kuna. Alors eza ba detail oye koya na ba video mususu. Awa nalingina lobela makambo ya Djoka. Naba ama nini avantir na yako zwa mukanda ya poto na aja ki mukolo. Pona kota nanu na ba detay nyoso avana silisa na kusilisa na ba realite obinu boko boza ko zela. Botali makambu ndeko na biso Djoka papa na biso ya munene. Badoke mutu ya munene na ba kronikeri nyoso ya miziki. Papa na biso Djoka azako koprandri makambu ya miziki te na ndenge ya kroniki. Ye azaba bazaba oyo batang batangela makambute akola abana makambu sima ya ba musicien azalaki na mukala ya JB. JB akomisi ye journaliste nenge moko na bavye na biso Zakari Babaswa azalaki mukala ya wera wera komisi ye journaliste pona kosala batire ba vrai journaliste ona yebi ya bayanani ya wera sone zalaki ba oza na etazini ba shinyo wana ya basuki ebele ya baloks wana ya zalaki journaliste mingi mingi ya we rason. Alors Djoka na yebite soki kanda na ye uti wapi surtout era zako tuta mtu lokola héritier toza biso tu awa na réseaux sociaux ba seri oyo abungisa mwana a fere nani erichota nabe atindele na ba message ya komeni message ya condoléance. Kosali sandenge nini oyo Djoka za koluka. Soki botali, baseri ba ingaki ba benga na Djoka na banda kwa zanga. Azaki kutu na mbongo ya loyete. Mbongo ya loye, mutu nyoso ayebi. Eriche mutu afute la ye loye. Me azoko koprandi, mekameme pona visa. Azana ba courage ya koniye bola mwana. Azana courage ya koboya eloko nyoso basala ye na vi. Oyo nyoso kaka ingratitude. Soki tozongi epa ya JB. Nini nde JB asala na maka na via Djoka te. Soki lelo biso toyebi Djoka. Eza pona JB. Toyebi ye sima ya JB. Maka mnyoso aza koloba pona ba spectacle. Ye nandimite kia kota na spectacle. Zenite ya Kofi Olomide. Nandimite kia kota na zenite ya Wera Son. Nandimite kia kota na Bercy ya Wera. Me ye kamema za koya kolobake sale ye za koya konini ko demistifie ba evre ba force ya batuana. E puis eza lelote sa date plus de 20 ans. 20 ans
depuis ba sala ba beta ba sale wana ba lobaka autre ta autre mers ba ta oyo bango baza ko beta musique wana na situation tozo koma na ngo lelo eza ta mususu ba ta oyo ba wera bazo beta ba jibe eza ba ta ba réseaux sociaux za lakite mais na force na bango ba pesa bino visibilité lelo soki okomi ko nié force ya jibe ozon di ma fali okomi ko nié force ya héritier paka pona visa ya journée moko kanisa ba visa ba nombre de visa ozoa na maboko ya jibe nan tala sima zonga moto ne fiske kondima eloko moto asala yo na vie eko komi melo makambo ebele tozozonga sika tozokende ko chiter na makambo ya tina ipupa boze langa kaka wana na zako ya eza makambo très sérieux mais dommage na mutu lokola ndeko na biso joka na age na ye surtout na santé na ye santé ya, ya joka akoya kosala nini na poto mais wana na za koya na ngo kaka na makambu oyo na kacha chaîne kaka na kacha video oyo lobi na sali video moko bwe pona kolakisa bino ingratitude ya joka na lakisa kibino na pesa kibino ba emission ba nini ba element ba element element et résumé za na batu batala ka ba emission na biso lelo na moni batu asale emission baza ko relater pe ba element on na bimisa ki pona vie ya joka makambu ba jibe ba sala ye nenge nini ya koma na place ya za eloko na za ko loba sika na video pona libala na ye connexion o baza ko sala poizo mukanda ya poto eza kuya ndeko na biso aleki na nini place ba marque tabu na Adi Londole nga na yebi bien ke Adi Londole azala kaneti figira na plateau wana fi alobaka mingi te ayebaka te likamboni na kutuna mutu nyoso wana parce que media na biso ba chronique na biso bazalaka ekipe pena na makambute ba media na biso ya kala bazale ko sala kombo bango baze komemaka ka baye ba bango me musala ya makasi ezalaki te lelone to komi komona sika nzoka ne musala pe ya malonga ezalaki te parce que mutu lokola maniki soki aliki na na plateau mutu lokola soki tabu mamar kitabu nandimi ke ma kitabu pe ndeko na biso atanga pe journalisme te ezakaka oye oye osali makambu na yo oleki na kombo ya papa na eta musa tabu le ye pe azua asali makambu ya chronique parce que c'est inconcevable mutu lokola manix aleka aloba buzoba kaka na telema ke za français boza incapable ya kolakisa ye ba realité ya kozongisa na nzela incapable mutu lokona mususu vera biso adi londole na ko lobelete parce que ye c'est comme si ye mutu za kozua place ya nani ya nati lokole moya aloba kutu ezate azako plateau na bango commandé donc boya na bino bolo ba makambo lingi eza place ko étaler kaka ba gloire ya fali pupa ba éloge pona fali pupa mais eza la ka TikTok ete TikTok ete tumoni yango biso nyoso tokolo bate eza la côté a joka ba pesi joka ayiko sala interview nini ayina emission te ayende ko kumisa fali eza ndenge moko pena nani oyu Félix Wazekwa ayaki ne kokumisa fali bazoya kokumisa fali me bazoya na émission penzate eza émission pona fali soke zalaki émission vraiment o efandi oyo baba fandi saka mumoni mutu pena na TV5 bazako tuna emi tuna neti ba débat wana mutu afani na kiti bazako tuna je ne passe pas ke batu wana baza capable ko défendre kutu fali nata na landi émission na yoki soni ya ko zala journaliste ya ba journaliste congolais parce que journaliste nyo sa incapable ya kotuna question importante baza kotuna yango te baza ko pesa bango fait verbal obakaka fait verbal obana bino mais le losika bobotika na shiteka na makambu oyo ya tina ipupa tina bato baebite tina zalaka na mobali te bazalaka na bango de temps ata yebo e bazukabwani boye sika awa ezali kambu ya kope likambu ya kope joka kabengele
azoya na ye koluka mukanda na ya poto. Yango baza kobali saye tina ipupa. Tina mutu akozala a charge ya joka na nivo ya poto. Timu kola kozwa mukanda. Vizo bapesi za viza oyo bapesi ba viza ya travail wana. Ezala ka viza ya kosala te. E viza ya eloko ata moko te. Soki oyeka ka kosala likamu. Viza wana bao nyosu bazo yango. Basala kanango eloko te. Ezala ka viza dantre. Moko sala eloko te. Kosala te. Okende pa ite. So me diko tamu soki ofuti ya sirasi kaka ya sejour kaka ya in semen. Oke kosala musala po na sejour ya in semen. Ozi ya sirasi tamu su medical ya in semen. Apre wana esili. Eko metali kaka yo. Yango sika po atika la wana nanzoto na ebino moko boyebi aye kosala swe mediko aye kosala alingia zwa pe mukanda po soki likambo esimbite na Kongo aye kosala rikuru aloko mutako simba ye eza tinayi pupa bino moko boyebi yepe asala kate to yebi te ngana yebi te soki kosala ndenge nini ona yebi joka aye ko bebi sapoto paske na yebi te soki tina ipupa kozala na kapasite ya kolesa joka. Na ebite soki tina kozala kapable ya kolalisa joka na ndaku. Paske ndaku ya poto nanu ezala ka mike mike. Sirtu ya France mike mike. Tina azana bana. Joka akolala wapi. Akobaleka ya distance akofanda wapi. Na ebite totala kaka. Boko pesa nga raison. Nazo lobe labino, nazo sa labino emisyo, boko pesa nga raison. Muko na loba na bino ke, niki de nana kechapi, akota sirirji. Nani mutu anjime langa? Bo pesa nga raison, lelo mutu nyoso ayebi ki akenda, na batiriki kosala ba bebe el, bino nyoso boyebi. Nga mutu nabandaki yangote, eza likambu, baloba, mebotika la jame koloba. E, naibi saki bino ke, fali alala kashe yete. Nana kechapa asa azalaka fame malerezi na poto. Eske azalaka na mobali. Fali azoya alalaka na hotel. Mwasi azana poto. Me alalaka ye moko. Mobali alalaka na hotel. Eske wana eza mwasi ya oe bokolo ba aza mwasi. Mwasi ya esengo. Azate na webi sabino. Batebele bandima kinga ite ba finga kinga. Kombe de wario lelo bakoma kondi mama kamunanga keno na lobaki ya solo falia laka tujou na hotel. O moje fe la video ake na poto. Falia memba mizise na poto. Pourquoi azola laka na hotel? Aza na mwasi na da France. Pourquoi azola la na hotel? Ule oke nikola na ndako. Bondi melanga. Bondi melanga. One la pour donner des analyses. Pona kufungo labino misu. Soki falia ta na ndako. Azo me mabatu wana nyos na ba journalist. Bosi bomona nana kechap azo la kisanda kune. Ata foto ya ba azo kanga nandaku. Eza la toujou ba snap ya libanda e. E fungo la bino. Ba oba lo baka falaza ka lokater. Ngana zaye ko dute. Mena komi kondima. Ata soki lelo fali ba pesi ye. Fali ngana na imisa bino ke fali azo mukanda ya ba ya. Ta mousupe nationalité. Elle a représenté les Jeux Olympiques. Ba français n'est pas ça qu'on est qu'on représente. Pourquoi ba chef ali na kati? Parce qu'il y a mukanda. Donc il y a français SDF mukanda ko za la kati. Mais Kofi Olomide to yebi ka zwana mukanda ya azaka français, mais soit que na France ça ka locataire était. Kofi Olomide ala la kana hôtel était, azana nda kuna ye. Fele azala kana nda kuna ye. Amoni, ona lobaka verite te. Lelo bukomi kondime la nga. Bukomi kondime ba verite ona pesa la kabino. Bukomi kondima sika ba verite ona pesa kabino. Na ebisa kibino, un jour, vous me donnerez raison. E loba we rasone makanda. Ti pe me kite, sans qu'un jour, l'avenir me donnera raison. To komi na système nango lelo. Makambu ya Blachar Mosaka na zako ya nango. Bla makambo ya joka deuxième version na koyela bino ba detail eza me buso bolandinga bien na zolo ba likolo na zokota na kati te parce que na lingite na eze batumisusu na lingite na leze batumisusu na zolinga kaka na zala mwa katikati wana ba vérité ebele bokoyoka mona ba video misusu ba vérité ebele ekokuta video oyo eza na bato ebele ba ba vérité bazo bomba ba vérité eza koya. Nga mtu na bino Gilmas,
Bote langa ba j'aime, ba commentaire, ba like, bele, bele. Tuzo kangama na très prochainement na émission mususu.